ezalaka na ba âge mosusu o makambo mosusu moyen osalaka yango ezalaka te. Vu que âge esi eke nango ba makambo mosusu soki osala yango mokili koya toujours koloba. Mais ezalaka na ba âge mosusu oyo okoki mpe kosala mwa bisalasala na yo ata soki osala yango mutu mpe akoya koloba te parce que bayebi ke non mutu oyo aza nanu makambo nyonso eza nanu. Mais soki bamoni ba âge moko boye makambo mosusu yo simba te batu mosusu ba ifoka baya koloba batu mosusu ka ndenge ezalaka ba ovanda na bango kaka kimia tellement que balingaka yo tellement que basepelaka na yo moyen baya koloba ezalaka te. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, Yalelo penza na memeli bino Irsil Peshanga. Peshanga yaba Irsil. Mwasi moko nzambe, comédien na biso ya tongo, comédien na biso oya sepelisaka biso, comédien na biso oya sekisaka biso, comédien na biso oya changeaka surtout ebele ya ba humeur na biso na ndenge moko ya malamu mingi. Bandeko na nga lelo na memeli bino Irsil Peshanga. Nini esali ke non Étoile Inès TV aya penza komemela bino Irsil Peshanga. Makambo nini eza? Nini eza penza bandeko na nga? Avant tokota kuna ekozala bien nanu na ya ko sensibiliser batu o nyonso tu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli pas possible. Et pourquoi pas chaîne à Bananzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et chaque seconde tokos makasi. Bandeko nanga kandenge na lobaka ezalaka bien soki ozolandaka Étoile Lune Inès TV zala penza ya kovanda bisika nyonso ozolandaka biso zo penza kiti na yo vanda. Tango ozovanda kawana tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Côté mosusu tia mwa biloko na yo ya kolia. Ezo dépendre ka na heure. Soki omoni ke okolia nango tongo, Étoile Inès TV a osenga na yo lia petit déjeuner na yo. Soki omoni ke eza nango midi, na osenga na yo lia na yo repas préféré na yo. Soki pe omoni ke non eza nango pokwa, Étoile Inès TV a osenga na yo lia kandenge ezalaka soupe na yo na système moko ya kitoko mingi makasi. Bandeko nanga lelo na memeli bino ye moko Irsil Peshanga, mwasi moko kitoko, comédien na biso ya bien, comédien na biso asepelisaka biso, comédien na biso oyo asekisaka biso, comédien na biso oyo achangeaka surtout ba humeur na biso. Comédien na biso oyo asalaka kino air mosusu ata soki oza ya kosilika yo moko kaka okoti okomi na yo koloba okomi na yo koseka na ndenge moko ya makasi ndenge moko ya kitoko. Nini ezoleka na vie ya Irsil Peshanga? Pourquoi Étoile Inès TV lelo amemeli biso Irsil Peshanga? Makambo nini ezoleka surtout na vie ya Irsil Peshanga? Mama 2024 Gafker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe
fibrome, myome, kyste, règle abondante, Gavker, tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans na Gavker okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa tobosani binote faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis tosaya mwasi ekima yo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker baproduit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli tala ndenge obimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko et zali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection, P comprimé, na Gavker, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso, ezali 100% naturel, P et salemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, P Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Gavker nde likambo, Gavker nde somo balobi bokota na Gavker, balobi bo benga bango, balobi bo solola na bato ya Gavker la famille kuna ba solution eza nango kilikili, ba solution kuna eza nango somo na niveau moko pas possible. Bandeko nanga tokota tozonga na makambo ya Ursule Pechanga. Pourquoi lelo na memeli bino Ursule Pechanga? Pourquoi esali keno Etoile Ines TV aya kobeta lelo masolo ya Ursule Pechanga? Bandeko nanga kandenge boyebi communauté na biso eza communauté moko on lobaka toujours batu mosusu okoti kozala na yo oza na ba raison na yo oza penza na raison na yo raison o balobaka raison mais parce que oyebi te moya kolobango yango eyaka surtout ko créer ba mwa ba makambo ebele parce que oyeba te ndenge nini okoti kolobango to utaki komona Ursule Pechanga kane bomona photo wana photo na biso eza Ursule Pechanga wana alati mwa robe na ye ya mukuse azalaki na manifestation na ye kandenge zalaka siko na manifestation wana nde yaki kosala keno alata mwa robe na ye ya mukuse talaka na bamulunge o eza lelo. Alors après kolata bongo nde akendaki kokangisa photo sikoyo après kokangisa photo kandenge toyebi biso nyonso déjà la communauté na biso eza na babilo mosusu bato babombaka eza pe na babilo mosusu bato babombaka na bango te bako garder yango bakoya kopanza yango sur les réseaux sociaux. C'est ainsi que ba photo o ya Ursule Pechanga ekomaki nango kotambola sur les réseaux sociaux. Tango ekomaki kotambola ebele ya bato bahe kosala bango pe ba commentaire na bandenge na bango bahe pe kobeta masolo ba la famille na bandenge pe na bango ka ndenge zalaka bato balobi tan ce n'est pas possible. Comment ça fait-il que na ndenge toyebi Ursule Pechanga na âge o Ursule Pechanga zanango est-ce que azali susu mutu akolataka boye bandeko nanga robe to betela masolo eza robe o ya orange nde robe to betela masolo. Comment ça fait-il que na âge Ursule Pechanga akendo lata biloko a bongo? Selon batu balobi na âge oyo Ursule azanango eza lisusu âge oyo Ursule akoki kolata biloko a bongo te. Akoki jamais kolata biloko a bongo. Wana batu baoloba. Batu baoloba la famille yango na loba ki ten na ovanda na makambo yo nga moko te
mais ekozala au moins bien na ya ko partager yango na bato mosusu. To solo la nanu, to beta nanu masolo kandenge bato mosusu babetaka masolo. To yeba nanu parce que makambo soki ebimi mutu na mutu ayaka toujours na point de vue na ye. Eza na bato mosusu akoki koloba oui, ndenge alataki eza mabe, bato mosusu pe bakoki koloba non, alataki na ye bien. Alataki na ye bien, yango penza na lobaki na nga ke te to beta masolo la famille. Ka ndenge to betaka to solo la nanu entre famille biso na biso. Ba Peshalov est-ce que boza? Soki boza, bo se manifester kana ba commentaire, to lingi to bona bino. Bandeko na biso mosusu pe est-ce que boza? Soki boza bandeko nanga, bo se manifester kana ba commentaire et au sala malamu mingi ba point de vue na bino. Déjà âge Ercile Pechanga est le dans les quarantaines. Dile ba âge na ye. Moi to lo ba âge na ye awa ezate. To sala déjà biographie pour na âge na ye to sala ki yango déjà na chaîne abiso siko to ki jamais ko bimisa lisusu âge na ye te na émission mosusu mais elle est dans les quarantaines. Selon Bino, mutu déjà maman ya 40 ans. Tout ça nous 40 ans, 43 ans. Je m'excuse, 45 ans, 48 ans, 49 ans. Parce qu'elle est dans les quarantaines. Maman, il y a 40 ans. Est-ce que, à côté de la bongo, dengue Ercile Pechanga lataki, hein, la famille, soyons sincères, soyons honnêtes. Bablo mosusu, balobaka. Kande na lobaka, ezana batu mosusu, bakoki kozala na bango na raison, mais parce que ba yebite ndenge nini balobaka yango salaka que batu mosusu ba perdra ka raison na bango. La famille yango na ekotuna ndenge zaboyi maman Ercile Pechanga lata. Est-ce que une femme to une mère, une maman de 41 ans d'âge akoti kolata bongo ba point de vue na bino? Comme d'habitude, nga pe na opesa ba point de vue nanga. Ba point de vue nanga ezalaka ya koloba. Ya bino bo sala ngo na ba commentaire. Numéro na biso pe eza nango affiché wana. Bokoki toutefois ko komela biso, ko tindela biso message to ko benga biso selon bino. So que monique anga ba commentaire ko koma eza milai, okoki ko sala bongo. Et surtout s'il vous plaît, tant bo sala ba commentaire na bino, to sala ba commentaire yandenge ya bientôt ya kofinga Ercile Pechanga awate, s'il vous plaît. To sala ba commentaire na biso na ndenge moko ya bien, na ndenge ya sagesse, maturité ya makasi pour que esunga ndeko na biso, la famille. Yanga na osala kana koloba, kandenge na lobaka. Bandeko nanga avant na kota, avant na sala analyse nanga, to na pesa point de vue nanga. Na olingana nu na pesa ba merci to ba matondo na batu oyo basalelaka biso bolamu. Matondo na ngai ya mutu ya liboso na pesi yango na ye moko Jésus-Christ de Nazareth oyo atikaka biso te. Ye penza na bengaka ye ka sponsor na biso ya tongo. Azalaka toujours elongo na Étoile Ines TV. Azalaka toujours na biso yango na ye kopesa ye ba merci ebele. Ba merci mingi. Pona bolamu na ye oya salelaka Étoile Ines TV na ndenge moko ya bien. Grand merci na bino nyonso bolandaka biso, bino nyonso bozwaka penza ta na bino pona koyokaka biso, pona osalelaka biso ba commentaire, pona koya koteaka biso lisusu, kosalaka biso ba remarque, koya kopesa biso ba compliment. En tout cas, grand merci. Boyebaka keno ekotaka biso. Ba merci mingi penza nzamba lola a continuera toujours kopambola moko na moko. Grand merci na bandeko na biso oyo bazalaka toujours elongo na Étoile Ines TV. Linda Bukulu ba merci ebele, Mama Joséphine ba merci ebele, Madame Madeleine Keta ba merci ebele, Madame Sandrine ba merci mingi, ba Madame Bijou topesi bino ba merci ebele. Madame Sidonia Siala, Madame Judith Tiampovisa, merci ebele Madame Judith Tiampovisa depuis France, balobi
Consoeur ya Yemoko Ferregola, Izande na France, Paris, hein, na Orena Adidas. Est-ce que vous êtes prête? Grand merci, Madame Judith Tiampovisa. Grand merci, tonton héritier Yola. Grand merci, na bino nyonso bolanda biso boza na bino ebele. Maman Germaine depuis quelque part, ben merci mingi. Boza na bino ebele bande kunanga. Soki na bandi awa ba kombo. E kozala somo penza makasi bande kunanga. Na pesi bino ka ba merci. Ata soki na lobi kombo na yo te me yeba kati no. Étoile Nines TV apesinga ba merci. Nandenge moko ya malamu et encore malamu mingi. Bande konanga mutu neza. Est-ce que une maman, une femme, une mère de quarantaine d'âge peut-elle s'habiller comme ça? Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posaya mwasi ekimayo ki mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture, babengi nduta, bouton, tache, acné. Gavker ba produit ya solo teint uniforme. Na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko et zali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na Gavker, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso, ezali 100% naturel, pe et salemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Gavker nde likambo, Gavker nde somo, balobi na Gavker ata soki oza na 65 ans d'âge okobota na yo. Bandeko nanga bobenga Gavker. Papa, se sentir kolemba air nyonso. Benga Gavker na ndenge moko ya tokoso. Bandeko nanga tozonga na mwa masolo na biso, tozonga na mwa makambu na biso. Makambu ya Ursule Peshanga. Est-ce que une femme de quarantaine d'âge peut-elle s'habiller ainsi? La famille. Dengue tomoni, notre star, la star du moment, Ursule Peshanga, auti kolata. Est-ce que penza mwasi ya ba âge bongo, auti kolata bongo? Wana analyse na côté nanga, to point de vue nanga, bandeko nanga, kandenge na blobaki na ibandeli, ezalaka na ba âge moko boye, o babilo mususu, esimbaka lisusu te. Ezala mode de vie na yo, ezala keno oza nani, mais ezana ba âge mosusu mwa biloko mosusu esimbaka te. Ba biloko mosusu, tori kopesa exemple neti totia Luna Mienzi na mondi ya maboke. Luna Mienzi alataka biloko kwa mikuse. Mais na monaka penza batu kolobela ngo te. Pourquoi? Parce que Luna Mienzi, elle est encore dans le vingtaine d'âge. Donc, âge naye eza nanu. Tu totali, voir Barcelone, tant de personnes, tu vas moni Barcelone à lati mabe, à lati quoi mi pousser, et belé à batubayaka koloba. Pourquoi? Parce que la plupart déjà des gens, ba yebike, Barcelone, aza mama aza mwasi ya libala, si abota aza na libala na ye.
mais aza aussi dans les trentaine d'âge. Yépé déjà na âge wana mutu moi c'est sûr que déjà na ba 30 ans. Bablo mosusu ki lisusu kotia na nzoto te. Mais ceux qui totali Luna Mienzi, aza na ba ceux qui 25 ans, ceux qui 26 ans, 27 ans cette année, 27 ans. Et belé abatu balobela kango te. Pourquoi? Parce que ba yebiki aza nanu. Mais tant ba mona ke Luna Mienzi pe a koti na ba 35 ans. À partir à wana batu ba komandoloba. Kota la elateli ya Ursule Pechanga. De nature la famille, ngana linga Ursule Pechanga mingi na sepelaka na ye. Na sepelaka na ndenga jouaka. Mais selon moi, selon mon point de vue nanga, hein, la famille, je ne peux pas mâcher les mots. Ndenge Ursule Pechanga lataki na ajwaza nango ezalaki lisusu bien te. Toza basi ya mosu photo bombaka ba mzoto na biso. Soki ezalaki ke azananu, peut-être tolingaki toloba ao meka ba chance na ye, mais na âge ya Ursule Pechanga eza lisusu âge ya komeka chance te. Parce que toyebaka déjà soki mutu olata biloko ya mikuse bongo mingi aza la recherche. Na âge ya Ursule Pechanga, je suis sûre et certaine que ils ont déjà na mibali parce que la plupart déjà mibali balinga basi déjà au hasard basimbi déjà vie batuneti ba Ursule Pechanga aza déjà star aza ba mbongo na ye. Donc ata soki lelo kaka lobi naza na besoin mobali ya kobalanga bandeko nanga tokomona lancer ka numéro ya téléphone tokomona batu ya wapi na ya wapi ba bando benga Ursule Pechanga. Hein, pour que babala Ursule Pechanga. Alors, dans ces cas, ezate que Ursule Pechanga aza la recherche non. Aza la recherche te. Alors, kolata bongo eza lisusu bien te. Soki tokoti pe na cadre Bible, Bible zo yebisa biso to sabiyaka décemment. Yango Bible singa abiso. Soki totali ba âge ya Ursule Pechanga, totali ba âge pe ya ba belle vie, baza ba âge ba toi génération moko ba mams. Alors, soki totali ba âge wana, totali ba ngope façon ba lataka quand même décemment. Mais oya Ursule Pechanga alekisaki bandeko nanga. Bablo nyonso libanda eza lisusu na respecté. Soki ata robe ezalaki mwa mulayi ata muke, elingaki esala mwa bien. Comme ata niveau ya ba genou hein, elingaki esala mwa bien. Ke ba makambo nyonso eza libanda. Batu oyo ba oloba alati na ye. Je suis sûre et certaine ba olobaka bongo, mais na kunzu ba koseka ye. Vous voyez? Ou batu mosusu a osepela na ye parce que amoni nzoto na ye. Et ce qui n'est pas aussi bien et digne. Alors, na cadre aboye, na olobaka ke non, star na biso abongisa côté na ye oyo alati parce que toyebi déjà Ursule Pechanga alataka kitoko. Alataka na ye décemment, mais a tout oyo, eke mabe. Eke penza mabe. Bandeko nanga kande na lobaka chez Etoile Nest TV, biso tozalaka te ke non parce que tolingaka Ursule Pechanga. Wana ta soki tomoni ye na makambo moko boye tokokotela ye te. Biso tozalaka soki mutu osala mabe, toye tolobi ke non mutu na côté oyo atape mabe. Mais soki mutu pe asali makambo moko ya bien, bomona biso lisusu tokoya tolobi pe ke non mutu oyo asali bien. Ezalaka bongo. Biso tokoya te ke non to bomba parce que tolingaka ye parce que te soki olingi réellement mutu ba yebisaka ye vérité. Toyebi ke bato ebele ba oloba ye mama etwani siko vérité yango olobi yango kana émission en public boy. Oui, parce que to sala émission za musala na biso. To sala émission, tant bato ba ofinga ye en public. Siko biso comme to yaka mission na biso yaka toujours pour na défendre bastar na biso, mais soki to moni pe erreur moko boye, biso pe en public to koya pe to lobi yango. Parce que kolato alati ba photo ba publier ba panzi yango, c'était en public. Alors nous sommes aussi obligés ya koya toujours na même public toye pe koloba, toye pe kozongisa makambo nyonso na place kaka ndenge ezalaka.
bandeko na ngai yango nalobaka toujours tango tokolisaka bana wana conseil mo moke tokolisaka bana na nzela ya bien parce que bana baza avenir na biso ya lobi, bana baza batu oyo bakorepresentaka biso. Mwana tango aokola déjà yo moko parent olatisaka ye biloko ya mikuse mais yeba ke ti akokola otiango kana mutuke ngai pa na biso na bandolata biloko ya mikuse mais azobosana keno âge mosusu e permettraka lisusu te otia biloko ya mikuse na nzoto ezalaka bongo babiloko mosusu ya mikuse okoki kotia yango na nzoto te, babiloko mosusu totiaka mais il faut lisusu to de temps à autre kotalela âge soki omoni ke âge oyo eosimba lisusu te moyen otia mwa biloko mosusu ekozala te ezalaka mwa bongo to te ya bana na biso nzela ya bien pour que lobi ata après lobi soki oza te bana na yo bayeba ba principe de vie, bayeba ba makambo nyonso ya vie ndenge ekendaka ndenge pe ezalaka bongo. Courage surtout à toi Ursule Pechanga, toyebi ke bato ebele bafingi bato ebele balobi mais toye kopesa yoka courage, sois forte, nature bato ezalaka bongo mais mbala sima soki olingi olata robe na yo ezalaki kitoko ekenda ta mwana ba genou mwa moko boye epesa mwa forme epesa yo lisusu valeur talaka yo star na biso ebele ya bato lelo bakomi kotalela âge ya âge nde komi likambo lelo donc babiloko wana nyonso eza biloko moko ya kotalela eza mwa bongo. Bandeko na nga tokomi na mwa suka ya mwa partage na biso ya lelo. Comme d'habitude, tozotikela bino Gave Cœur la famille, bolanda, kandenge tolobaka na Gave Cœur na biso solution de likambu, solution ba makambo nyonso eza nango na système moko ya top. Mama 2024 Gave Cœur to yelibino solution pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gave Cœur to zali na solution yo oyo kota ménopause ata na 65 ans na Gave Cœur oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ba papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posa ya mwasi ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné. Gave Cœur ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli tala ndenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gave Cœur bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gave Cœur solution ya santé na yo.